Bamama Tatou. Bonjour, bonjour, bonjour. Bamama Bokota, Bapapa Bokota. Tout le monde, Bokota, Bokota, Bamama, Bapapa. Bachouchouri, Bachoupette, tout le monde. Baoya Tatou et Bokoto, Bokoto, Bokoto. Bakota Kakaka. Baoya Tatou. Bakota Kakaka. Baoya la marina tatu bakota kakaka e. Oye bike bakota kakaka. Bakota kaba mama. Ba papa. Bakota kae. Bakota kakaka. Ba mama ya tatu e. Ba papa ya tatu. Bakota ka. Ba mama ya tatou, ba papa bokota, bo partager vidéo, bo zo bwa ka ba cœur. Bokoti, bo partager, bo bwa ki ba cœur. Toleka, toleka. Bokoti, bo partager, bo bwa ki ba cœur. Bonjour tout le monde. Bonjour, bonjour. Bonjour ba mama ya tatou, bonjour ba papa. Somme. Laissez les enfants jouer. Ngande maman na bango. Laissez les enfants jouer, jouer. Laissez les enfants jouer. Ngande maman na binou. Tokota. Bokota, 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 bokota. Bokota, bokota. Ba mama ya tatou. Ba papa ya tatou. Bokota. Les vrais quinoa, yayo yangoana. Bokota, bokota, bokota. Bokota, ba mama, tatou, ba papa, bokota, bokota. On est là, laissez les enfants jouer. Tikabana basakana. Laissez les enfants jouer. Tikabana basakana. Ngande mama na bango. Ya Clorinde Kitoko, yayo yangoana. Jessica Baluta. Yayo yango wana bokota bo partager vidéo bokota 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 ba mama ya la marena tatou soki na ye pona sala vidéo oyo pona ye ko expliquer moi likambu moko ya mukie o tozo mona o balobaka laisser les enfants jouer ngainde mama na bango ah ba mama ba papa to mekana mko solo la moi mke to explique bo bwa ka ba cœur ebelé na kata vidéo ba cœur ezale belé ba choupette ba chouchouri ba mama na ngaya de partout la marena na bino yeyo ya sur sur ya bino ba mama ya la marena to zonga na moi mke na source ngai la marena tatou na bandi réseaux sociaux le loté na bandi réseaux sociaux kala. Bisoune tozala batu oyo tango ba live bandi na réseaux sociaux bisou tozala batu aliboso to banda ba live idéologie onga na yana ngo ya ba live na yana idéologie ya ba conseil et non ya ko banda ko tuka na ko sala ka be change de parole na zala na ba bêtise wana ti ba mama ya la marena ba biso ba la marena oyo to kutana penzo zoyo kake. Babi tumba penza na ba réseaux sociaux na ba 2015 ba 2016 ba 2017 ozoyo kake réseaux sociaux zo komelo rouge kande na zolo bake ngainde mama na bango laissez les enfants jouer ah ba mama ya tatou lelo lelo na bimisi émission émission oyo eza na combo ya vie ma vie. Émission yo esalamaka na mindele. En tout cas na jua ngona mindele, mindele bolimbisanga na memi pe émission yo na ba congolais. Émission na memi na ba congolais po emeka pe kosunga biso. Émission oyo soki avana ya mbayo na koloba yaya bongisa papier mouchoir. Okoki pe kolela. Okoki pe kosilika. Na suka nango, toko klotire nesengo. Na kati ya emisyon yo, to yambaka pe batu oba ou ya pe ko pose ba question. Ba question mutu news toza na question na ya ko pose yo.
Eza émission bazo benga vie ma vie. Vie privée, vie des stars. Na lo bakango ba vie na biso to souffra ka mingi biso ba to ba komwe yebani. To souffra na ndenge nini parce que yozo vanda boy, kuna bazo lobela kombo na, kuna bazo sala boy, kuna bazo sala boy. C'est ça souffrance na biso ya mwana ya kombo soki yebani. Merci ya Clorente. Tant émission e bandi ba mama na yambaki muto ali boso ezalaki Esther la Rose Igrez. Bino tu bozalaki wana to sololi na Esther ba question e posame. En tout cas Esther azwa ki o yaye ba question. Nani atrika ki Esther? Personne. Po émission oyo e bandi na Esther. Et puis, et qu'on y a un peu de temps, belle émission. Et qu'on y a un peu de temps, belle. Maman, Nathalie, on a starté. Non, on est normal comme tout le monde. Mais les émissions, on a un peu de temps, on a un peu de réseaux sociaux. Tant déjà, on a un peu de temps, et c'est le bani, c'est que, on a un peu de temps. Après Esther Odigres, naye ko yamba nani, naye ko yamba, nani, nayambi, de royaume, mamingeni. Tant mamingeni a ye, a sali émission naye. Mamingeni kuta, kuta nan ba question show. Tant ou batu babandi ko kota, mamingeni a senti ke show e koti. Mais mamingeni, a sali émission naye calmement. Émission oye sala ra presque ba 2 heures du temps. Et ça là-bas, 1h30, 2h. Mamingeni a sali émission na ye, kitoko, émission elle qui bien, koto batu, bazo yana ba question, ya show. Mami a bundi à répondre. À répondre, mami a juste trophée na ye, a gagné. A talisi, yem repas d'asuka, a pesi conseil. En tout cas, émission elle qui kitoko. Na ye ko yamba, nde kon abiso ya mwasi, na kombo ya Magali Lomama. Ça va bébé. Tant on a yambi Magali Lomama, c'est ne ezaki show. Magali pekoto chaleur, chaleur, chaleur. Abundi, abundi. Emisuel eki kitoko. Magali pe alongi emisyon na e. Mende konanga. Tant ou kaka na yambi yo. Ekomi batrikenga. Batu nyoso nga na yambi na emission. Na trike bango te na wayaka ko trike yo. Na ko triko neloni. Na ko trike yo na eloko nini. Tango na yambi yo. Na monyo salino emission na yo nenge sengeli te. Pourquoi na ogarda on na page. Na zaki obije na longola. Avant emission e bana. To solo la nga na yo. Na lobi na yo koza la pe na ba kesho msusu okozwe koza la show. Olobi problème est là tatou na on répondre. Olobi na ngakutu yo pozo tia caméra et pa non a bi problème est tia. Muta mutu azo sala émission côté pe ba oya yo bazo landa yo côté opiso pe bazo landa. Yaya émission eleki. E komi na suka na ngo batrikeyo ozu monopole. Tant aux yeux monopole. Pour battre M. Bakanisaka, si vous avez vendu kit, vous avez fini la marine. Il y a un rappel, vous avez fini la rate. Tant aux yeux, vous avez fini la rate. L'air ma fille est bandara collègue. Toi, tu étais où? Ah! Il y a un wana ba mama pour la rate. Réseaux sociaux, oh, yo, tozo kende na ngo, wapi. Réseaux sociaux. Réseaux sociaux, tozo kende na ngo wapi. Réseaux sociaux, Esther la grâce nanga. Réseaux sociaux, comme il lelo solo li na moutou. Lobi kuna, na roche la yo kiti, na yo ko sabo la yo. Réseaux sociaux, comme il kaka, lelo toza bien, lobi, et comme il boi. Mais c'est quoi au juste, bande konanga tozo kende wapi? Est-ce que na vie to kokiko vanda pété tous à la paix malamu na batu?
Linga la zalaka biena anima kwa kala. Ya lelote. Na yeba anima kwa kala lelote. Na yeba anima kwa kala depuis ba 2010. Ti lelo. Na mwona jamais ania kwa ya. Pwa ba nako manke nga respect. Au contraire, ngane muna benga ke ani. Boyete pardon. Boye. Boyete. Aya ya yopo ya aga upek sanga. Est-ce que les réseaux sociaux ils ont un capot bateau ben fin en aka? C'est que les réseaux sociaux bon et l'homme est un ami famille ils ont les réseaux sociaux t'es. Les réseaux sociaux et l'homme est un ami bon déco les réseaux sociaux ils ont t'es. L'homme peut te couper à quelque part. Si vous êtes couper à quelque part il faut tomber dans le bunda tomber dans le chien à bambeli. Est-ce que les réseaux sociaux, il faut que tout ça là, dans ma belle réseau, na ko yela yo, na tchekiti, ya maman, ya tata, et à la fin, tu as eu quoi? À la fin, au fini moutou, au lobby, vidéo et tikali des années, et à la fin, peut-être batou yo kote la ki, dans une année, bo beba ni pena batouana, au moni ko sali lorote. Est-ce que dans les réseaux sociaux, il faut tout dans la caga, biso nyoso, ba gang ke film, to yebi ko fingana, to yebi ko l'Obama, mais arrêtez. Hein? Tout ce qui est wapi dans les réseaux sociaux. Pour ba mon anga gang ki, na ekolo de la marena, yo la marena. Eh, mais non, à la fin, tu as eu quoi? Aux 8 salaires, bakabe lionine. Ezan, tala. Moto zonga rapé batou na zolo bango pour tout le monde to zonga rapé batou er moko to zonga rabatou to zonga rabatou émission na ngade reza boy jedi na koyamba muto munene jedi na koyambela bino muto oyo ke ba question e kozala somo si ko muto wana so alo ngwe émission a question ni sanga. Nayambi Mamingeni, aswani singa? Nayambi Esther, aswani singa? Sege gozala, so nayambi mutu, ifo ba swani sanga. Eh, Emily Salai. Me eza emission, ou soit na roleka nangate. Ou soit je passe, ou soit je ne passe pas. Tozo mola, yamindele koutu eza la kana kata plateau. Mutu azo sili kana kata plateau. Mais à la fin, batuba seki. Eza emission. Na kata communauté na biso tozo kende wapi? Na kata communauté oyo ya ba congolais tozo kende wapi? Communauté koma nango kaka, il faut lobby na yena fingi yo. Lobby kuna na yena fingi yo. Lobby kuna après 10 ans na sololi na yo, mais arrêtez. Arrêtez quand même s'il vous plaît. Ndeso fingi mutono zwini. O fingi mutu wana ozwinini. O bandiko kosa makamwa lokuta ozwinini. Hey boy, hey boy, ozwinini. Nde ozwinini. Emission ezara emission ba français. Vie ma vie, c'est pour les français. Bo betara vie ma vie, bo omon anwe pa ba français. C'est les emission ba français. Omon ite nako gako tcha titre nyon sote. Po eze emission la bango. Ce qui t'ostile ici, vie ma vie, n'a voyé sous une émission, moussousou yasika, génération des stars. N'a voyé la bino génération des stars, t'en rebanapé, kota la génération des stars, oyo, bino nyon stou bozo sepe la lango, star na bino a sepe l'ici bino, tozo kende malembe, malembe. Nga na otou na kaka. Qu'est-ce qui se passe dans ma réseau sociaux? Po biso ba la marino, yaya toa ba monima. Ata mouta chekiti. Attends, toi, lobby. Attends, yaya waza monima, maman abino. Laissez les enfants jouer. Tika bana basakana. So toba monima. Toba monima. Yo a dit mouta komi asa nouni na réseaux sociaux. Yaya toyo becho sali. Et si ma etan? A monima.
Les colons, il y a émission. Ou soit il y avait quelque chose de rien. Émission est commis. Quand vous avez un problème. Hey, hey, oh. C'est que vous avez un problème. Tous à la batou. Banami tout. Dans le moment où yo, batou déjà si tu crées relation. T'as déjà bien. T'as se kaka. T'as gardé loko wana. T'as eba comment ko garde bondeko. T'as eba comment ko garde ki famille. Parce que t'as eba lobby na bisote. T'as eba lobby na bisote. T'as eba comment ko zalaka bien na vie. T'as eba wako sungo lobby te yaya. Bonjour Tony. Toyebi wa kosunga yo lobby te. Toyebi lobby oyo bola munini nde komo wa kosale lote na vie. Réseaux sociaux oyo ya ba congolais. Lelo batu bazaki calme, lobby batu bayeba fingani. Lelo batu basekaki lobby na koyelo na réseaux sociaux. C'est que toyeba naka ezala mutu mususu aluke yeba yo pa meka yo me ozo sale lote mwana mama. Hein? Après lobby, et vous m'avez dit que et pas eu mon côté. Et vous m'avez dit qu'il y a un échec. Et vous m'avez dit qu'il y a un échec. Vu ma vie, c'est une émission. Oh, yo, ezo sala ma pou, bato balingi baleka. Mais vu ma vie, ma trikaka ya ngote. Tant on a zo sala émission, ana, c'est que moutou nyon soit goleka. Ata leki nanga ma moko. Jessica, la femme en poche, a koleka une émission. Bino pe boko posa kaye ba question. Ma sœur propre a kole kan émission oy. Boko posa kaye pe ba question. So ki pe ya esengo, so ki ya kanda, ye moko alu kanere nya ko répondre bino. C'est ça. Eza émission na ko yamba bato ebele. Si ko bato ba ko ya, bato ba ko poser bino ba question. Bo bundana na bango, boye ba koma boko répondre. C'est ça. Ba Congolais tozo kende wapi. Me bato bazo batama na sima. Po bango ba kreyaka, bango ba vandaka. Po bango ba tindaka. Boye bango. Nana sima nao. Na o la chote, nana sima. Non, je suis derrière toi. Te mama rite, eli kamu ya osa e la sagesse. Un niveau au sein de la sagesse, tozo yamba mutu nyonso. Tozo yamba mutu tu. Emission tozo yamba mutu nyonso. Mende mutu tu aye baka koma, kozala na maîtrise yako s'exprimer. Si maya emission komi problème. Emission komi problème. Tozo mi koyoka kuna, tozo mi bandoki na si maya emission, tozo mi basata. Tala. Na vie, hein, tous à la batou, tous à la juste. On doit être le vrai vrai dans la vie. Na vie, faut tous à la le vrai. Quand il y a un souci, na relukayo na privé. Ma soeur, mon frère, pourquoi tu me fais ça? Mon frère, point ni liboété. Ma soeur, point ni liboété. C'est ça. On doit être le vrai. Et c'est que na vie, na yaka wana, ka lelo, na swana ki na moutouentel. Lobi na swana ki, à la fin, j'aurai quoi? Bato ba yeba kako finga, bato ba zaka ba gang, ki na sima lango bo zwara ni. Na sima lango tia kuwa ya ya. Tant ou to la moukara na tongo, to yeba ngo, c'est Dieu qui nous fait grâce. Mouto sa la rabiso grâce to la moukara na tongo, ezanzambi. Chango na mutu na yo. Mutu ya sala ka yo grâce. Poto la mkana tongo to loba. To mela to lia se Dieu. Ye yana na saye la mafinga te. Na mwana la mafinga bi logo ya bato mitu ya sala rate. Koma na banako ya kofinga ya bato. So la fingi yo. E apre. Si so ki na fingi yo a la fin. O bomba video. Dans 5 ans.
Peut-être que vous avez besoin d'un peu, vous avez besoin d'un peu. Non, ça, non, on va s'en sortir après vidéo. Bon, bon, ma cœur, s'il vous plaît, ma cœur. Ma cœur et les cabisso et belé. Bon, bon, ma cœur et ma cœur. Réseaux sociaux, tous ceux qui n'ont pas eu. Et comme il y a un mouton, ce soit mon vidéo. N'ayez pas bête analyse. N'ayez pas bête, arrêtez vos trucs là. Arrêtez les semblants. C'est pas bien. Arrêtez. Maman, n'a voyant pas mouton, yonso. Maman, oh, eh, maman, oh, Annie. N'a voyant pas tout le monde. Arrêtez les semblants. Mokilio, yo, tozo, yé, ba, l'obité. Bouton, la modèle, ba, ba, okoufara, na, ba, TikTok. Ça fait mal. Moutou yo refine à l'élo, yébi l'obité, mbola mouni na kosa lela yo. Tout à la gananou lobby, tout à la lobby. Na réseau sociaux kosa rabiso, de caméra yé kosa rabiso te. Nga y gang ka filme, yé oza gang ki te. Nga y nan zimara nga gang ki ala rama belé. Gang yaza moutou a fina ata. Biso lèr tozo fina malaba 2015. Na mouni yaya yo y falo zala, ozala wap. Mais les cas, ngande mama na bango. Et les cas, et puis ça fait l'autre. Et puis ça fait l'autre, fout ça fait l'autre. Ceux qui n'ont pas peine dans le camp, dans l'hôtel Sabatou. Ah, n'ont pas peine dans l'hôtel. Non, ouais. C'est quoi? Et l'autre va sali combo. Et l'autre va bien à privé. C'est quoi? Et l'autre va bien à privé. Et l'on va bien à privé, c'est quoi? Privé. Mais yon moutouzan la sima. Yon moutouzan la sima. Oh lobby, je suis là pour manipuler. La manipulatrice. Nan la sima nan. Au moins la sima nan. To sou kanga non à l'état. Nan sima promette ki yo. Ni yon so yo yo zo sal. Nan zan la pon an rozoa. Nazara Robena, ton souk à nous à l'état. Ba maman, ba papa. Il faut ton yé baka, nan mon kilo yo, ko sala nan mabe, c'est pas bon. Réseaux sociaux ba congolais, tout la qui s'arrape bon moto na biso, ma yele na biso, et l'on y est aux yeux à kosala na réseaux sociaux. Réseaux sociaux, les lots vande la moue, comme à réseaux sociaux, kaka, na yé na vandi ba mon anga y ganki, ya ganki na moku, azate, et puis bon tika kokota kana ma makambwa bato et talibinote. Makambwa et talibinote bo kota kate. Nga ina kota ka makambu wa batute. Moutou nyon so azala responsable ya makambu na ye. Moutou nyon so azala responsable ya vi na ye. Moutou tout azala responsable ya oya zoluka. Ya mwana, toye baka koma, komeme la réseaux sociaux. Réseaux sociaux za place ba règlement de compte, hein? Réseaux sociaux ils ont place au lelo. Tu comment kaka? Réseaux sociaux ils ont place te que lobby na ye. Na bani ko finga yo. Lobby na ye. Na bani ko salo boy. Non. Et à la fin, bato ba ye ba ko finga. Biso to ye ba na biso ko finga te o. Bato ba ye ba ko sabo la batu. Biso to ye ba na biso ko sabo la batu te. Et à la fin, tu as quoi? Quand tu es solo, tu as monté 2 jours, 3 fois, 4 fois, 10 fois. C'est qu'on y est bien. Non, on y est bien. Tu es monté, tu es monté, tu es monté, tu es monté, tu es monté. Mais monté, tu es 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 monté, na luki wana na bambi. Non. Mais monté, tu es monté, tu es monté, tu es monté, tu es monté. Si tu es monté, tu es monté, tu es non. Et ça passe. Tous les
ça toli, to memingam. To sali si ba émission, to memingam. Mais au juste, on va où? Mokile on to mema on ka mbilinga mbilinga. Mokile on to mema on ka kama be ma be ma be. Réseaux sociaux et comme il y a une place, il y a quoi, il y a quoi, il y a quoi. Réseaux sociaux comme il y a un fing. Yo, ya, ya, yo, yo, leki, yo, yo, boy, mais non, on va où? Tous les gens qui wapi. Ya, ya, tous les gens qui ont vu, ma kamo eze belé. Kendo tala bato baza la santé à mobulu, ou mon a koma ba ou souffrir. Biso to mi mon la bagank, parce que nzambe peut-être azo pesa biso ba bonne santé, et l'obite ke nzamba boi batouana. Mais o ye o vandi na kiti, ozo kose la moutou di kamwa l'okuta. O lobi na yen avay na kiti na manako kosa ma kamwa l'okuta. Pona lukana détruire. Na yana vandi na kiti, na banda kokosa, na loba makamo ezala rate, yaya tu paieras ça un jour. Il y aura un jour, ça te coûtera cher. Ba tu ba koma le loko détruit ma réputation, ba ninga na ba réseaux sociaux. Na yana réseaux sociaux, na bani ko détruit réputation à moutou. Na bani kokosa ma kamo lokuta, tu y aura un jour, ça te coûtera cher. Il y aura un jour. Lobito seki, lobito sololi, lobito zamalam, lobikuna, hey, ekomi ngambo. Lobikuna ekomi, yo, yo, mais on va où? On va où? Yo kanisi lelo, atana zala public mobimbezo landanga. Tange nazo touche mutu oyo, batu balingaka. Yeye ye ba deje komi perte. Ce qui n'a pas touché moutou, oh, bah, tout bah, mon, la raquette, non, à ça, la moussala n'est correcte, yaya, est commis déjà perte. Un jour, on revend dans le lobby, eh, n'a ça qui, erreur, na vie, il fallait pas. Quand le lobby au solo, là, qui n'a moutou, lobby, bon, c'est kaki, lobby, les sous-sous, lobby, wana, oye, au bandit, koloba, moutou, wana, Aza boye, aza ndokye, aza boye, ya ya, pourquoi kokosa? Pourquoi mentir? Kokosa li kamwa mou nene. Kouya kou bada kokose la batou makamu na réseaux sociaux. Kouya kou bada kokose la batou makamu. Tout se paye ici bas. Tout se paye ici bas. N'gai jamais na koya na réseaux sociaux na vanda na ba na koko c'est la ramtu ma molo kuta. Jamais je le ferai. Na yena vandi na réseaux sociaux na ba na koko ça na ba na koloba weza mensonge. Na muto yo asali yo elogote. Les lois à Abisso, tout le monde en haut, mais lobby. On ne joue pas avec Dieu. Quand on a kilo na tondi saki, na réseaux sociaux, pour na banako kose la batou makambo. Peut-être ils ont na kombo moussousou na vie au tanga, au loba. Mais ils ont na kombo moussousou yaya. Baye bien loko yo, ça te coûtera cher. Vendre dans les réseaux sociaux, au bandi ko luka makambu, ba mensonge, que des mensonges, na luka na détruit, oza ko se détruit yo moko.
se détruit yomoko. O seka ki na mutu wana. O seka ki na ye. O bete ki ne li solo ya kitoko. Et à la fin, o lobi non, na yesu ko pona détruit le koutoulou vou nwange. Oza ko se détruit yomoko. Yomoko. Ozali ko se pengle yomoko toi-même. Po batou ba ye ebele, il faut ba mona nga la vani na zo sabola la marena. Ya ya louvou no ange. Osali lota. Biso ba la marena toza batou o batou ba lingaka. Peut-être ba lingaka te ba amuke. Mais ba lingaka la marena ba zebele. Batou balinga la marée na bazé belé. Parce que ba yebi bola munino bazwa pa tatu. Bon bon ma cœur s'il vous plaît. Na tia kiti na ngana ya na bana koloba boye, na bana koloba ce qui est mensonge. Na bana ko tato la lokuta, yaya. Ça te coûtera cher un jour. Ça te coûtera cher. Parce que tu ne connais pas Dieu. Bozoli nga bo vivre na se a sentiment. Bozo vivre na se a sentiment, na se a lokuta. Bozo vivre na sima ya batu, kende loba, na keko loba. Mais yaya, toi tu ne connais pas ça. Toi tu ne connais pas ce truc là. Tu connais pas ça? Sokoza ki muto ye binzambe. Oko sala muninga mabete? Oko yate na réseaux sociaux? Na ye pona détruire muto. Na kei, na ko sale bo. Oye, ma nyoso yo zo sala. Eko zonge la yomoko. Nyoso yo zo kreye. Eko zonge la yomoko. Nyon sozo sala, ego zonge la yo moko. Parce que katsi na yo na conscience na yo. O yebi ke, na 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 problème na ye te. Na conscience na yo. Na bon moto na. O moni bilo mousi foto tali sarabato. Toko ki on vanda silence, mais moutou peut-être a comprendre te. Si kon na obanda wero tali sarabato. Na conscience na yo. O yebi ke, on a zo sale za lo kuta. Na conscience na yo, on a zolo beza mensonge. Mozui kit yo vandi. O yebi ke na zo kosa. Mozo prefere ou kosa. Yaya, ya ke sa. Ozo landanga, na tiel yo boro yo. Omani boro, eko modir yo. Eloko yo, eko modir yo. Oyo zolo beza la vraie, mais soke za faux. Yaya, na tchelio borou. Omoni aloko yo, na tchelio ya. Na tchima, zwa ya mou la pesi yo. Lelo seki na moutou. O seki na moutou lelo. Lobi na mou keyo vandi. Na yeko finga. Na yeko salaboye. Komo ko kota na makambo eza ya yote. Makambo yo zo kota eza makambo ele ki na pari. Tika ba toi Paris ba régler makambu na bango. Tika ba toi ya Paris ba régler makambu na bango. Koko ta makambo yote, c'est pas ton problème, ça ne te concerne pas. Koko ta makambo ba toi Paris te. Ba toi Paris tika ba régler makambu na bango. Yo zo kota na makambo ba toi Paris. Okomi ko tia kombo ya mobali nanga, c'est koko ti na makambo ba toi Paris. Si kaba to Paris ba regle bor na bango. Ba yebi ndenge ba banda ki yango. Ba yebi pendenge ba ko suki sa yango. Yo zo kota na makambo etali yote. Ba to Paris o ba swani.
Oyo muntandu, oyo pe muntandu. Ya ya kokota na makambo bantandu te. Kokota no na makambo te taliyo te. Tika bato yo, ba regle makambo na bango na Paris. Yo regle makambo na yo. Mozoli nga wa mbrase nyoso. Ozalaki na oya kuna. Osilisite. Okomi na oya la marena. Osilisite. Ya ya na pesho eloko yo. Ça te coûtera cher. Oyo yo zoloba. Eza la vraie. Mais ce qui est faux. Okuta nana nzambo yo. Okokuta nana yeso yo. Pourquoi koyara toujours kolinga ko bebisa ba réputation baninga? Pourquoi koyara toujours koloba mensonge sur baninga? Na kena détruire rien na réseaux sociaux. Na kena salema ben na réseaux sociaux. Yeya. Yo somo na tege mokileza ya ko beba. O somo na tege mokileza sou malamu te. Yozo kanisa soko vandi na kiti na réseaux sociaux. Bato bazo landa biso. Batuto bazo landa biso yaya. Yo kanisi bato bazo landa biso toyebi bango. On ne connaît personne. Eza la ba msou ba ibe ba msou pe toyebi bango te. Na la vie faut être sage. Li kambusu eza yangate na kokota na ngate o. Je lave mes mains. Hein? Li kambusu eza yangate na kokota te. Mais emona nike. Moto azo kene nyoka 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 ti akoti na likambo yo omituli te poni bato a Paris bakoti yango te. Est-ce que moni bato a Paris bakoti makambo bazape na bango bazapango? Me yo yo bandi kiti obandi kokosa obandi koluka po finga mutu obanda koloba lokuta na conscience na yo. Tu sais que ce que tu es en train de faire c'est des mensonges. Peut-être au cosser la batou ma kamou na vie. Peut-être au détruisant mité ma batou. Mais mbalo yo, Dieu nza ma okota li kambou. Cette fois-ci, Dieu va s'en charger avec toi. Mi kolonyoso, ozo ya. O romana rotou kabat. Oza la ki bien. Moi, elo rezo kam sanga. Mala mou koutou za la moutou na yebite. Mais moutou nga la yebi. Je te connais. Yaya, yaya, mais c'est grave ça. Nous sommes pour les réseaux sociaux. Pour les réseaux sociaux. Pour les réseaux sociaux. Tout le monde est dans le salon. Na yena dans le finga yo. Après à la fin, tu as quoi? Au fin yo zwinin. À la fin yo zwinin. Et vous pensez à yon. Au zwinin yo trophée. Oh, on l'a tel en couronne. Aux yeux, bon, quand j'allais colonne assez. Conseil, bon, y'aura la paix, ça. Combien de conseils? Combien de conseils? Mais pourquoi? Pourquoi on y a commis tcha? On commis ma cambre taliote na koti. Pona luka neni na goya go finga. Batu nyoso ba sale mission. Baza na bango tranquille nanga. Tout le monde ba sale mission. Baza l'aise. Tozo benga na bango tozo seka. Batu tout ba sale mission nanga baza bien. Si ko na goya o sale su mission na triko na triko c'est quoi? Est-ce que la kate mission na la fingi yo? Ba question ezali ba emission yo mo goza nango batu ba omona. Si ko tout nanga. Yozo kanisa. Oyozo sala, ozo lona, mabena yo. Dans la vie, faut tozalaka juste, tozalaka le vrai vrai. Toya na pembe na bakte po lobito ya ofinga abatuana. Tozalaka teke na ye pembe na mutu, ale lobi na baluke liye. Ba système wana se pa bien dans la vie. Do e la kisi ke batu nyonso, oyoyo ya na pembe na bango, a la fin fo finga. Batu nyoso yo pousa na rapembe na bango. A la fin fo finga bango. Mais à la fin, mais après, ozwani na vie nan. Pourquoi koba na ko bomaka ba relation? Pourquoi mon limo ya ko détruit ba relation? Na souka na ozwini. Osali osali. To osala live. Après live. Na ozweskoni. Na bi magante a filme pour na eko finga la marena. Yo la marena bord. Yo la marraine à li, yo la marraine à papa, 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 papa. Et à la fin, tu as quoi?
à la fin, nan nan ba kana souka na ngo, ozwinin, ozwi elote. La marraine à l'antique à la cala marraine à tatou. Toujours la marraine à tatou. Parisienne y a tongo. Toujours la marraine à tatou. Toujours la marraine à tatou, yaya. Moi, sur ma projet. Tu yaka na réseau social ka pona ou l'exalert, hein? Lobby lobby kuna moi restaurer ko fungwa ma yaya ba tozo ko tata moi chweke na na za na besoin batou na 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 besoin ya ko détruire batouté na na besoin te ke na soa na ka soa na ka j'aime pas ça na ligne loko wana te na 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 besoin na za la bien à tout le monde tozo ba to ba projet lobby lobby kuna moi restaurer ko fungwa ma yaya ezan fan moko ayo ko tela ngata moi chweke na kati. Mais pourquoi quand il faut d'abord ma relation na bakinyoso? Un jour pourquoi le bah na beti moi et l'oro moko na mboka nanga. Atatu eh, yara na nupe, mais melanga pe bato à Paris, c'est ça. Mais c'était que na yeka ka yo maman na yo tata na yo, yo ndoki, yo satana yo. Mais à la fin, tu as quoi? To bon maka ba relation na bakinyoso. To zo baby sa ba relation na bakinyoso. C'est quoi ton tika la na banani? Na moment y'a problème. Ton tika la na banani. Ngai na ningana bongisa na tout le monde. Atele lo na beba ni na mutu. Yaya, lobi lobi to ozala bien. To ozala bien, c'est ça. Ezate ke, toko makaba problématique. Toko makaba problématique. Mais pourquoi ba problématique na réseaux sociaux? Réseaux sociaux, ils ont même abîmé son wapi. Hein? Lobby lobby, n'a reçu la soirée, awa. J'aime être bien avec tout le monde. N'a reçu la soirée, n'a reçu la besoin batou. N'a reçu la besoin batou, la soirée. Ce qui se connaît, c'est qu'on a ba, y'a ba rando, n'a fini à batou, n'a ba réseaux sociaux. Donc, vina n'a reçu kaka n'a réseaux sociaux. Y'a, mbongo y'a réseaux sociaux. Ce qui est lié à ma nasima, y'a ma fini à batou, y'a zambongo ma babé. Ya mbongo ma babe. Tota la abambongo wana te. Tota la iloni to sala. Ba kombo toza nango tozo kreye nini. Ba kombo tozo sala na ba réseaux sociaux. Tozo kreye nini na sima. Ba kombo ne kufa aka na barando. Kaka barando. Barando. Et à la fin de rando yaya. Tia kuwa. À la fin de rando tia kuwa. Na yeka na fingi. Na yeka na fingi. Na zala suna ba yayate. Na zala suna ba ndekote. Mutu nyo songa na zala gane fona yako finga ye. Mutu nyo. E a la fin, tu as quoi? Hein? A la fin, tu as quoi? Lelo ba tu bazo mona. Po mobile la marena. Asilika ya fingi. Me modelo la marena finga ma. Eske ba tu ba omona ngo? Ceux qui les longa na vu ma vidéo na kati mike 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 ndenge la marraine azara refinga ma na banda batunyo tout ba za dessus ya ceux qui na vu ma vidéo na bandiko kata na bandiko kata na sangisi na cheli bino na bande bele ba za dessus mais tant ou la marraine nga kutu na lobi te mon mari il était fatigué à lobi à lobi mais tant ou la marraine finga maga tous les jours. Tous à la bateau. Mouta revenu à sali vidéo na ye. Pour talama, il faut tcha kombo à la marina. Pour moutou batala ye, il faut tcha la marina. Pour moutou batouba landa ye, il faut tcha la marina. Si quoi au tchè la marina. Mais est-ce que la marina na page na ye? Si bon mona ya vanda zo fing a batouboye. Neti boye na ba no fing. Mais yana mouta mbanga. Na mtu mbanga ya mabe. Meme omoni mbanga wana na kanga yango na kadena. Parce que mbanga wana e futa rate. Eza pona ko détruire. Toza na besoin le loto s'en sortir pe na mboka mundele. Toza na besoin pe le loto sala makambu ya bien na mboka mundele. Toza na besoin pe to kene musika na mboka mundele. Réseaux sociaux comme teke toza la kaba to ba ma finga kaka na tongo na finga ki na poko na finga ki eh, mais à la fin ya ma finga na yo à la fin ya ma finga na yo ya ya tu as quoi tu auras quoi
Kaka, partout, kaka, réputation, bah, tu es obéba, bah, tu es obéba, bah, réputation, es obéba. Nani a yébi la marée na te na réseaux sociaux. Nani a yébi la marée na te. Nyon so yon ko sala pona la marée na e zéro. Nyon so ko loba zéro. Oye na retard. Maman yo yéli la marée na zam, maman na retard. Maman na retard, bah, tu vas si ba yéba, qui est la marée na? Na roumeni trona ba maman ou ba landanga. Ebele pe to yéba ni na bango. Ebele pe to yéba ni na bango. Ebele ne ba ola nanga ba to yéba ni na bango. Ebele pe to kouta na na bango to yéba ni. To mona ka lobby, to mona lelote. To mona lobby. Ebele ba detrui ba via ba ninga na ba réseaux sociaux. Ebele ba detrui ba via ba ninga na ba réseaux sociaux. Siko ba to ba yébi nzambe te. Oyebi ba okende wapi. Bato ba yeba nzambe te. Ozo detrui vine na rezo sosyo. A omemo wapi. Me ba o ba yebi nzambe lo kwa di sobo e. Yaya. Yaka loba. Finga. Boro yo. Eko tele me la. Boro eko lata yo. Partout tu ira. Boro eza. Omoni lelo. Sika ba kombo nyoso yo tushaga. Bana ko touche kombo nanga. Sika ba kombo nyoso yolo baka, banda kolobela kaka yanga. Parce que defi na o yangoyo. Omoni defi na o, c'est ça. Defi na o. Defi na o yangoyo. Na sali o defi ya Bible. Lobaka nzambo yo, azala nzamba lokuta. Ngayi nazala na problem na yo. Nazala na problem na yo. Mais so na problem na yo te. Yo yeko kota na likambo eza ya yote. Yaya, okuta na na boho yo. Batu bakuma lukwa batu maboma. Na yeka na check it, na check camera. Yo, yo, me a la fin, ozwini. Batu bazala kaya, so muta ofinga la mare. Toke na ngo wapi. Po batu ba yebi la mare na, les gens me kone, le lote. Na umeli na ba mama ebele. Depuis ba 2014 ba 2012 to zaka na ba mama ebele o balandanga ti lelo ba yebinga ba mesana nanga lelo ba to bazoyo ko kota na likamboyo etali bangote me tangu mutu wana ba ndai ko finga nga na ngai na bela malaja corona ngai na lukana kufa bande ko nazali su na pema te na lukana kufa. Yo yebi hôpital ya corona yo. Yo tira kon leka na mbeta hôpital ya corona. Me ba biso to yebi souffrance wana. Nzamba salanga grâce na biman hôpital. Na lobi seigneur. Na rosale lo, na rosale la grâce. Na kwede batu oyo. Bazala kana ba fouaye, bazala ba son papier. Na kwede mtu nyoso. Na somba biloko, na association nanga, to somba, to kenako sala, to kenako pesa biloko na babola. Me mutu moko swa diza tele masale langa video. Ngai na uti na pasi ya maladi. Na uti na souffrance. Me mutu na sale langa video pwa finganga. A sale langa video pwa finganga. Sege mutu wana, abandai koze langa na kufa. So ki nga la kufa ki yali nga sepela. Parce que bisika oyo nga la zalaki. Ezeki bisika ya souffrance. Mutu oto zalaki ne pembeni. Mutu wana kufa. Mwana mwasi oto zalaka ne pembeni ya kufa. Akenda. Meto bana otala na ne na misu. To opia na ne bonjour na tongo. Me la pauvre ele parti. Nga la tikali. Si kona keko sala don. Tant on a le bali, comment est-ce que ça n'a pas si? N'a que ça la donne à Château Rouge? La dame a tchakit, elle m'a insulté. A poussa koutou, esse de Panama, a kota ma kambouana. Nana yana benga esse. Na lobi esse. Mais nana ke kababi loko. Pour na passion nana outi. Comment il bino bosa il a dit, ah maman, la marraine nana nana seigneur pardon. Nazo longo la vidéo. Est-ce que longo la vidéo wana? Est-ce que na moment la boye baki?
Est-ce que vous voyez que la marraine elle a souffert? Bah sale la vidéo na loba et l'oroté. Bah sale la vidéo. Nga na outa na passe à corona. Yaya yo yebi passe à corona. Yo yebi passe à hôpital. Mais au tchakiti na yo, tu m'as insulté. T'as la zoba ya moi sur yo. T'as la boy, tu m'as insulté yaya. Collègue na nga na katia mbet à hôpital. Collègue na nga koufa. Nga la bima vivante. Na galère. Et puis l'air to bimi. Ozo soufi, faut toujours derrière le médecin. Mais yo, au vanda la kiti, tu m'as insulté. Tu m'as insulté. Au fin nga. Pour na bolam on zamba salelanga. Bolam o Jova jira salelanga. Toi, tu m'as insulté. Mais tout le monde est qui wapi. Batounyon son moment wana, vous étiez où? L'herbe zo fin en akuna. Vous étiez où? Batounyon son bozala ki wapi. L'air la marraine a fin ama. Bozala wapi. Pardonne-moi la maille. Na moment wana batutu bozala wapi. Bozala wapi l'air la marraine a zo fingama. Pour nakata hôpital, na lobi mon Dieu. Soro bimi singa esikoyo. Na rosa la don. Pour mbongo na rape yo kai kotika la. Nyoso yange yo kai kotika la yaya. Tomona ba malolo ba koufa. Na mona vie na nga moko azala ki n'agence. Vie na nga kenda kaka boye. Azo benga batu na telephone. Alobi na okufa te. Nga na lobi vio ko kufa te vie. Vio ko kufa te. Nga pe na uti place wana. Me vie na nga leka. Yaya boye ba ki souffrance ya corona te. Omoni maladi wana. Il fallait te yabiso na kata communauté. Me maladi wana te yi batu na communauté te. Maladi wana te yi ba kongole te. E te yata kongole mon kote. Moi, na soufwa. Ti nan denge na sali don. Mais na si me don ba fininga. Souvent, na kena rosa la tatouage. Na si me tatouage ba finanga. Toujours na zo fingama. Ka na moutou moko wana. Mais lelo, mobali na nga répondre. Et comme y pour mobali la marraine à répondre. Pour mobali la marraine à répondre. Mais souffrant son nga la mona la ben silte na ye. Bozala wapi. Nana bana ope se toli. Ke tika pe gofi nga ala marena. Oyo lelo azo kota makambo. Yepe ka mtu ayaga. Ala marena. Bazo tuka yope mingi. Nana bana ope se toli. Tika pe gofi nga nuninga mwasi. Na reponda kate. Minazala ka biye na ye. Omona pe na su telefona bengi ye. Benazo finga ma. Lelo si koyo. Mobali nanga a repondre. Et combien? Mon bal à la marraine à répondre. Mon bal à la marraine, mais vous arrêtez. Arrêtez, s'il vous plaît. Parce qu'il y a Nyokola, vous voyez bien. Parce qu'il y a Salang, vous voyez bien. Bon, tout n'a pas fini à une colonie. N'a pas qui était. Parce qu'il y a Nyokola, vous voyez bien. Est-ce que vous voyez la souffrance et la maladie? Et puis maladie nini? Signification ya maladie nini? Oya liwa? Allez, mon pali nanga répondre. Ah, ayeko fin nanga suna vidéo msusuan. Maman moukolo, achaba tatouage. Toujours, kakabazo fina. Mon pali nanga répondre. Nga woutou na répondre kite. Mon pali nanga répondre. Pona lobaka. Ba maman nga na respecte rabino. Mais naza teti numéro 1. Ndebunde bomo na nga boy. Naza teti numéro 1. Sauvage numéro 1. Naza teti naza sauvage. Mais humble. Nami kitsara di boso na bino. Nami kitsara parce que na sada pesa bino parole. Na pesa bino parole. Mais lelo.
Et comme il y a un mobile, il y a un mobile. Mobile, il y a un mobile. Mais non, il faut que vous soyez en cima. Ndeko, si vous avez un mobile, Ndeko, si vous avez un mobile, c'est pas bien. C'est ça. Il faut tout soumettre à un conseil. Et ça m'a lamenté. Tout le galélo, tout ça la rabola mou ibele. Tout le monde a rabattu nyon son debaya na réseaux sociaux baba zo bate. Batou tout debaya na réseaux sociaux baba zo bate. Kende ton yata ton lobby na ya rosale lorote. Ton lobby na ya rosale lorote yaya. Oyebi moutou yon zolou kamakamouté. Pour rosale lorote, mais sobo kouta nile nanzela. Ah, l'obaka kako. Bamboa bazala wana, po nga na banga bamboa na kima bamboa. Ba mama ba papa, kapo na ko répondre bino na ke na suka, ezali ke na réseaux sociaux. Toye ba kamusala ni tozo ya rosala. Na réseaux sociaux to lukato za la ba aimable. Na réseaux sociaux to za la ba aimable. Na réseaux sociaux to ba koma ko garder bondeko. Na réseaux sociaux to ba koma ko garder la famille. Na réseaux sociaux ezali te na tchekiti na bandio finga cœur sensible. Ezate ke na tchekiti, na bandiko finga, ndeko na nga songolo. Non! Si y a un problème, maman na roluko na privé. Na robengo na privé. Ah, moi na maman, pon yo sali bo raboui. Ah, te, esi. C'est la famille! Ezate ke na tchekiti, na romo finga ba Pamela Chekola. Mais non! Na robenga moutou na privé, na roluko na privé. Ah, Chekola, pon ni comportement ya boyeko. Pourquoi ni ma camboa boue? Ah, te, ya, ya, bon, c'est bon. C'est ça. Tout ça, on a été comme ma camboa, on se fout dans les réseaux sociaux. Pour tout ça, on se fout dans la bébé. Et à la fin, oh, ya, bébé banana oil. Oh, kuna bébé banana oil. Oh, kuna bébé banana oil. Mais c'est grave. C'est grave. Tant on a la solo, la rabie, na yo. Anima kwa kala zawana. Pona nini anima kwa kala tchela kanga kiti te. Na tche kiti na yoko finga la marena. Ani aza muno kwa. Eh? Ani atika alitamuke. Pona anima kwa kala tchaka kiti te. Na yoko finga la marena. Paske aza na mutu. Alobi meno. Donc, il faut que tu bon maga ba relation partout. Tant que na solo la kana yo. To pesa na rata bonjour. Ah, moi na ma iboni bien. Ah, ndeko nanga. Ah, ser nanga. Ah, petit nanga. Et la question que si y a un souci, yaya na koya na privé, yaya na robengo na chombo, na royelo na système a chombo, ah moi la mère, ah point ni liboyeko, ah, hein? C'est ça. Tous à la wana te makam, nyon se fokaka, ton yana ba réseaux sociaux, mweseloni. Bon, moukolo, oyo, moukolo réseaux sociaux, rolobake, réseaux sociaux, pas stop, ton rolobani. C'est quoi, t'auras bimal sous ma gang qui wapi? Ce qui est moukolo YouTube, alobi YouTube, kangama. Boyebi moukolo WhatsApp et kangama ka. Batou basouka ka, eh, eh, WhatsApp et le kate. Ah, un jour, réseau sous opé au kangama. Moukolo n'a pas alobi ka esili. Esili? To yé ba ke loko e bengi famille. To yé ba ke loko ba bengi bondeko. To zo mona lelo me to yé bi lobi te. Les lois ezay biso me lobi ezay nzambe. Toti ko sala na ba mabe moko boye, o ezo tika la bilembo. Ko zoki sami tema ya bato. E ko tika la mutwana na motema, yo si obosa na me ye tika la ye. To evite ba règlement de compte. Toti ka ba règlement de compte. Pour ma règlement de compte, on sale les amabé. Tout tic ka ma règlement de compte. Tout yé baga koma ko respecte
mutu nyonso oya zana katia kominote. Ko pesa mutu tout respect. Oye, check it, sala ba live na yo. Sala ma solo na yo, sala ma kamu na yo point bar. Eza teke na tche ba kiti, po ba tu ba landanga, il faut la ba na ko finga, il faut la ba na ko loba, il faut la ba na ko zongisa, il faut la ba na... Mais non, arrêtez de mensonges. Boutique kababu zoba wane kome ma bino nil pa. Lelo si ko soro saboli la marena, lobe o zwini. Obimi gank, oza gank ite. Obimi no koutu gank ite. Au contraire, eza na bato pe ba ro yina yo. Bato ba linga ki pe la marena, o ba linga ko ba yini yo. Eza pe na bato ba ro sepe la rano jisoute. Bilo kwane tikali. Ba video wana to aranjisa wwe vandi. Po eza na bato ba bomba ka ba video. Nga so so sa linga mabe na ko bomba video na yo. Na ko zwa mo na bombia on archive. Nga na bomba la video. Na bosa na rate na ko zwa. Ler yo zo sa la live. Batu na nga ba zwa enregistre ba pie nga na bombi. Na ko zwa na bombi. Si kwa la fin. Ata 10, ata 5 ma kamo eleka. Yango wana ba mama ba papa. Toye baka oni tozo luka. Toye baka ninyo tozo ya kosala na rezo sosyo. Soki rezo sosyo on ekomi ya batu nyonso ba mafinga. Me ekomi esprit din. Esprit din wezo lata batu. Esprit wezo kwa mvute bino. Moli moli na wezo kwa mvute. Avwe ya kwa na rezo sosyo luka Yesu sambela. Po mutua sambela ka. Ao sala mninga mabete. Ya wana ba mama ba papa pona osuki la bino pona osuki la bino ezali ke toye ba biso nyonso nino tozo ya koluka na réseaux sociaux likambo so ezaya yote kokota ya ngote ko profiter te pokota likambo yo ekoma ya yo. Likamu sweza ya yote kokota te. Bunda na likamu na yo moko. Mutra mtuwa bunda na mikumba na ye. Kolinga teba mwona nga ganki. Ya ya ganki na mukila zate. Ganki na mukila zate. Ganki eza nzambi. Ta mto si saraba video tozo nga abiso batu normal. Tozo nga normal. Lè to si sa ba video, tozo nga normal. Si go so tozo nga normal, a la fin. Na si na babe si relation na wana, na bomi na wana, na bomi na wana, na bomi na wana. Na mokila onpe, foto zara na batouti. Na mokili, toza pe la bezo na zupe mtu na bengi. Na yo ki pata mungongo na yesa la rabien. Bambongo ango kombye yuti ba futa rabatu. Soki kaga ngalo bano finga ka batu nyonso po YouTube afinga afutanga YouTube ngwa futa ka combien afuta ka combien mutu aganyaka 5000 azo achia bongo ta 5000 ngwa ifuna bano finga batu tu po nazo 5000 po YouTube afuta nga 5000 na bomani na batu nyonso na saboli ale bazu 5000 bapienga meza mbongo mababete embongo mababe. Na go préférer YouTube afuta nga pona zo pia toli. Na go préférer page afuta nga pona olo ba makambo bien. Na zana video moko na sala ki na wenze. Par rapport ya ba video on na zo sala, video na sala ki na wenze et tala mi 126,000 vues. Na wenze video 15 minutes. Video ezanga tina. Tozo sala tola ya baby loko yango yo eh basaki yango mais etalami 126,000 vues. 126,000 vues vidéo wana etalami mais ay na op vidéo wa wenti nani afini nani nani abundi na nani nani asaboli nani personne mais tala ninge etalami parce que batu bana besoin ya makambo malamu ya moi distraction mais distraction ya ma finga batu balinya ngote distraction ya buzoba batu balinya ngote. To souko la kaba image na biso. To batte la kaba réputation na biso. Mais soki lelo.
ndeko yo zo jouer jeu na réseaux sociaux oyé koto ale bo finga mutu wana oké côté kuna bo finga mutu wana oké côté kuna bo finga mutu wana prépare toi na avocat ya malam au moins le message là c'est préparer na avocat ya malam au moins makambo na lukaki na tsikango na lukaki na bomelango moto mais na yebisi yo prépare toi na avocat ya malam. Prépare-toi na avocat ya malam. Avocat ya malam azala na sima na yo. Avocat ya bien azala na sima na yo. Kozwa avocat d'office te. Zwa penza avocat ya bien. Pona kozala nga mokote. Zala pena avocat ya makasi ya bien. Na kozala nga mokote. Nyo soyo kozala nga na zozo ango. Prépare-toi na avocat ya makasi. Kende diabolisé partout. Diabolisé mokili mobimba. Kochi magalilo mama ya yo ya ngwana. Diabolisé mokili mobimba. Diabolisé mokili mobimba. Yebango, ngana yo, to finir na l'état. To finir na l'état. To finir ya propre, ya bien na l'état. Ya mwana, ce n'est pas la peine li kambu soki ese leki ezate yo sala ka batu makambu o détruisa ka batu batu bakipaka yote e komi na tour ya la marena ale yo mutu yo moko nanu oza mutu amunoko mozo ko kalisute o komo kene ko diaboliser partout ah boya bofinga ah bonjour bébé. Okomi boya bo touche la marraine, bo touche, oui. Ata ba touche la marraine, yo sa ange l'ote. Ata ba touche la marraine, yo me mange l'ote. Me onyon sa zo sa okuta la na Yesu. Yesu nanga. Nzambe pa lobi, justice a mokilipe za. Justice a likolwe za. Justice a likolwe za. Ya sepe za. Na ebisa ki yo, li kamu na yo, na beta ki ango kara. Si koyo, prepare toi na avocat ya malam. Nape, na o se prepare na avocat ya malam. Toko kende si ko na niveau ya l'état, toko silisa na niveau ya l'état. Toko keno na niveau, diabolize mo kili mo bimba, na za prête. Et puis banale lo, ceux qui m'ont dit que ça, la ba vidéo, contre, ne collapse pas, moi, si vous avez à Bruxelles, vous tika, vous avez comme la race kobotia. Vous avez comme la rabotia. Naïb Sibino, borobunda la nzambe, borobunda pena mokili. Au moins, la mokili, justice, justice est ça, toke na l'état. To samba na l'état, to silisa na l'état. Pour l'État, il faut y yéba. L'État, il faut y yéba. Que ma belle moque ça quelque part. Comment l'on a beau été? Dans la vidéo, belé. Na prometta ki yo. Dans la vidéo, belé. Comment l'État français a za quoi accepter? Mouto a za quoi travailler dans kata l'État? Azala moutaba règlement des comptes. Azala moutaba règlement des comptes. L'État zoye bate ke azo tchape batou. École moko na danger. L'État zoye bangote. Nako lobango devant l'État. Nako lobango devant l'État. Yaya kolanda ka babeso to sala na réseaux sociaux te. Edi kolanda ka babeso to sala na réseaux sociaux te. Kolanda ka babeso wana te ya na association ya munene o evandi na France a. Cœur des enfants la marraine. Bon se ko to sala ne ngamo na sala statut. Ngamo na créer statut. Kolanda te wana ya babeso ya ko beta na ba réseaux sociaux hein.
toi et ton bête ma baise. Eh, papa, on a dit, ah, mouton, y'a yébi français, tata, raté, keba. On a ma baise dans son réseau social, laisse la sur réseau social. Mais loco, y'a bah, étranger, bah, l'ingé la ranga, y'a moi, là. So, bah, y'a la marina, tu vois, je suis, ah. Bilo on a rien moi, là. En tout cas, ma maman, la tiki bino, la tiki bino, ma maman, tout mon ami balasi, ma papa, donc, tout ben ami, tout sali, ba émission moussou sou na po quoi, ya bien, tout sala, ba émission ki toko, donc, kande na lobby, bato yo bazala kali kambu so eza ya yote kokota kate. Botika bato a Paris, basi sa makamu na bango na Paris. Bato a Paris, basi sa makamu na bango na Paris. Et si la na Paris, eza te na profite na kota, c'est pas bien. Pourtant, yo zo kota na makamu a bato. Oye bi angote. Oye bi moutou na makolote. Nga lelo moutou a koya golba na gante ge, kende, sale la moutou en telle émission, na wosa la ngote. Na rosala ngote pona okota na makambo abatu te talingate. Na royende ko pesa batoli. Na royende ko pesa batoli. Na sololaka bien lelo na magali lo mama. Si y a un problème, na rosolola na magali. Magali akoya ko checki ti te pona na ko finga la marina. Non. Na pesa magali conseil. Magali elo mama e. Ah. Wana bazande ko no mungala na kata Bruxelles. Yaya. Koswana boswana ali soute. Abi yaya kanengo lobi na tiki. Mamu ya koswana ali sou na page langa. Oh, ekole kali soute. Et c'est ça. C'est ça. Mais ali teke. Magali ya koyako tche langa kiti. Pwa ba nako fin langa. Hein? Nanga mou na ozale tone. Modelo nga na sola abie na magali. Magali ya ko tche langa kiti. Lelo pwa soli sanga me to ali sou batoute. Eh, hey, yewana ke musala na yake kotsambo. Toza batu foto za pe mitu ezo sala. Hein? Toza batu mitu ezo sala. O kota la likambo etali yote. Bongo lobi lobi so moni ngana mutu ana to sololi. Ale yoti kali. Lobi lobi so moni ngana mutu ana to banyo seka. Yoti kali. Tokota na makambo ya batu te tozala ka musika na makambo ya batu. Nazala ka bien na ser wana, si un souci na royele na privé. Ay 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 usololi mabe. Ay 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 usololi boy. Ah, pesi na nga boma moto. C'est ça. Et lokona na ba kongole to ye bien o souté. Do na ba kongole to ye baka bolingo wana li souté. Na ba kongole to ye baka sou bolingo wana te. Na oye la yo, na kos, oh, si ko zwinini. O zwinini, olye kaka paji, kaka nani boswa. Tala, biloko yifwe si la. Omani biloko ya mta che kamera, yifwe si la. Biloko ya kamera, yifwe si la. Eko koma si kolo na plasa kamera, batuba kutala nanzela. Biloko ya kamera, o yifwe si la. Tout le monde a battu bazo bon malade Nicola bilo ba caméra oh en la en reste boye ba kango en etika la kana mutema ta uyo zo sala ka batu ma bozo tuka kombo a mutu mutu na kotika la en na yo a kotika la en to sa ine etika ina mutema tout zo ke ne wapi to ke wapi na ba réseaux sociaux. Ba maman Mimi ou Tsungo, to ye ba ni bango depuis quand? Ma Mimi a sala ba live na ye. To zala ka kaka, bien, o kende bien. Lelo e komika na ye na vandi, na sa yelo live. Na ye na vandi, na mani o finga yo. Na ye na vandi, na mani ko luka makam. Eh, koutwe, o sala ka boye o, biloko na biloko akala, batu ba yo ka ba lemba. Ay, ay, ay. Batu ba yo ka mo ba lemba, ay, ay, ay. To luka mama mwasika. Comment nous avons moi sika? Et puis moutongo, ozo beba l'année moutou nini. Quand mouton lobi bo solo la ki? Ma chérie de mon cœur. Quand lobi bo bengani ma chérie de mon cœur. Lobi bo bengani, oh bébé de moi. Allez lobi bo fingani.
mais tout ce qui est né wapi, tout ce qui est né wapi, nanga le ki Chantal Bola na kofinga, Chantal Bola zawana, oso mona chekiti na yeko sabola la marraine, jamais. Parce que Chantal a dit que la marraine a za yaya. Chantal, si elle a besoin de soucis, a voyé qu'on nous carrera la privée. Jamais Chantal, bon, la voiture qui tenait au fin à la marraine. Mais non! Hein? Jamais, jamais Chantal, la voiture qui tenait au fin à la marraine. Mais non! Mais José Mondele Bazawana. Jamais on a checké dans le film à la marraine. Mais non! Quand même, tous à la batou. Bonjour papa Willy, bonjour papa Bana. Batou balembi ma finga, batou balembi. Tous à la batou, yo bazalakawa, o bazalakashio. Mais pour les bayera aussi, mayana bangote. Jamais ba osalango. Ah là, aza yaya. Aza ne peut m'toi randote. Toko solo la nabalembe. Ah ya nanga ya boue. Mais eza la kaka. Ozui nini à la fin. Tcha kwa, tcha yi kwa. Ozui la oni. E fouti yo nini. E pesi yo nini. Ou eza kominote ya soni. Batouba yebi nzambe na mitou na bangote. Batouba yebi kaka. To finga naka. Eh, n'appelle bi ma gang. Si ko ki gang yango bimi, osu. Bon, zwa ki gang yango an. Zwa trophée. La ta couronne. A la fin, osu ni. Allez, naba na koluka mama mwalo kuta. Eh, na lala ki, na loti. Eh, na sa aboni boye. Kara lobi tozala ki, ma chérie, lelo loti. Kara lobi kaka. Les lois comme Indo, yaya, tout ce qu'on peut m'avoir relation. Hein? Ah, quand on l'a fait, n'a pas bon, moi, zate, dans les réseaux sociaux. Bon, là, moi, zate. Tout qu'on garde, peut ma relation, y'a ma lame, t'es dans les réseaux sociaux. Tout qu'on kippe, qu'on s'en a ma lame, t'es dans les réseaux sociaux. Il faut que tout ça na kaba ma bé. Eh, bon, qu'il y a des kouna. Eh, bah, son fin, bon, qu'il y a des kouna, mais non. C'est la honte. Sony, c'est la honte. Nana fini yo. Na émission nana qui t'a insulté. Ce qui moutou na figa qui on émission nana. Yaya, moutou na gangele. Na robenge na binde. Kona anko sa la suelo ko anate. C'est ça. Nini. Bato balanda rabiswa. Yaya, emo bayaka na pagayi. Le loko mona batu ba zotonde. Lomi kuna li sosye komi. Kara batu wana batonda ki ple. Ba wana pe mtu wa okima. Eh. Toko mi kara batu kara mtu avani. Aya saboli. Mtu avani. Mais non. Tozo kende wapi. Nazo repondre tout le monde na réseaux sociaux. Tout le kan zambe to kende li boso. Tout le kan yesu na ba vi na biso na denga solo. Eh na ye kwe tale vi na yo. Yo ye bi vi amutu. Yo dobi oza kwe tale vi amutu. Yo ye bi vi amutu. Yo ye bi vi amutu. Yo mtu oza kwe tale. Yo ye bi vi amutu. Vanda na kite tale vi na omoko. Yo ye bi vi oza kwe tale. O yo zona beza vweto eza fo. Yo zala na ye. O vanda na ye nda kumoko. Polo bake na ye bi. Na ye ko finga. Na ye ko salabwe. Arrete se ke tu fe. Arrêtez. Nalobino ka, tu dois arrêter. Tu dois arrêter. Oh yo, bani olak sa moutouana moussapi yo. Yaya. Oya zotindo, moutoumabe. Oya zotindo, moutoumabe. Kaga lobi. Ma yaya, lobi. Ma chérie, bonjour. Eh, bonjour, yanangay. Anzamba pambola yobika. Ah, bonjour. Kaga lobi, awa. Même pas une semaine. Naza même na ba audio ya esengo. Eh maya ya chérie, nzamba pamulobika. Maya ah! Kaka na minute. O diable ni na wa côté la rabatu boy na ba réseaux sociaux. Kaka na minute mutu a checkit.
Oh, mais c'est un cauchemar. C'est un cauchemar. Si vous comprenez, bata la biso. Bata la biso. Et à la fin, nous avons une fin, nous avons la finition. Au sein live, pendant combien de temps? Pendant combien de temps? Mais nous avons un seigneur, ça la live tous les jours. Nous avons un salaka tous les jours. Na kombonanga. Salaka tous les jours. Na kombonanga. Mukoloko tika kombonanga. Na suki wana. Omoni eloko. C'est la Bible de Dieu. Ya omoni Bible. Ezan na pona. Kos bonko. Kos sunga batu. Et puis ça a bien vie. Il y a bon moi. On m'a dit loco, et puis ça a bien vie, il y a bon moi. Tant on a la yebi que na sali yo ma ben mon côté. Na finga yo te. Na sali yo li kamou moko ya ma bete. Yo zo ya na mensonge. Na komo na nga. O zo ya koko sa public. Na komo na nga. Yaya, tu seras maudit au nom puissant de Seigneur Jésus-Christ. Na liboso ya Bible yo. Kombo nango komana kotanga ngo tous les jours. Tous les jours, komana kotanga kombo nanga. Tous les jours, ozala na kombo nanga na munoko nao. Tous les jours. E koleka mukolo moto otanga kombo nanga. Tous les jours, comment vous avez dit que vous comment la avez dit réseaux sociaux na vous avez dit que na gang. Dit gang vous avez dit que gang c'est Dieu, c'est pas toi. Vous avez gang que pema avez pema que vous avez yo. Mou pepe yo zo bimisa na mou nokwane, eza ya yo. Kote le ma debou, eza yo, c'est Dieu. Nza mene mouta zo peso grâce, ya o loba, o telema, o salaboy. Me grâce wana, yo ko yana wote po détruire batou na ba réseaux sociaux. On toucha na yo batou na ba réseaux sociaux. On meka na yo batou na ba réseaux sociaux. Me yeba si ko touche mouta ma be. Yaya la tienne au Bible, oyo. Oko swa na nango. Tous les jours, oko banako mona Bible na misu na. Yozo kanisa mutu nyoso yo swa na ye. Atiki yo. Meza na mutu mswa bano tienne ma bolongo na se. Na mama yozo ronfle. Na mama ya lamu ki atiye ma bolongo na se. Na mama ya fungole le Bible. Azwi video na yo atiye. Nzamba za la témoin ya ngana yo. Nzamba za la témoin ya ngana yo. Ngana za la na sala kyo mabe. Na za la na finga yo. O ye o participe na mission na ngalo kwa mutu. Batu nyo tunde ba o participe. O participe normal. Na considera ki yo. So ki na considera ki yo toya na mission na ngalo. Toya lukani. Oye ne mission nanga na considéré yo. Mais à la fin, o beti ba bor, oyo linga ko beta. Mais na ebisi yo, na tchelio e loko yo. Na tchelio e loko yo, na tchelio yango. Oye zo bima na munoko no, eza la vre, e kanga malase, e kanga malikolo. Oye zo bima na munoko na yo, eza la ya solo. Mais so ke za ya lokuta ya ya, tu verras la grandeur de Dieu. Oh, ils ont l'obama na mounoko na yo. Ils ont la vraie. Ce qu'ils ont l'okuta, tu verras la grandeur de Dieu. L'obama nzambo a sa la raté. Omoni nzambo, azala nzamba l'okuta. Omoni nzambo yo, akabola mai.
Nathan à Moïse, Nzamba Kabola Mai. Pharaon lobi jamais. Bana ya Israël bakoleka. Mais Dieu a dit, bana Israël bakoleka. Bana Israël baleka. Maye kabwana. Ta miracle Nzamba zo sala. Yo mutozo pema na pema ya Nzambe. Bozo ya ko détruit batu na ba réseaux sociaux. Bozo ya ko kose la rabatu bakamu na ba réseaux sociaux. Vous êtes là que pour détruire les humains. Boza na kanini. Boza, boza li ba envoyer de qui? Pour bino bwa ko détruire ba image de Dieu. Bozo ya ko pousser ba na Nzambe ba tika parole. Pour ba na Nzambe, ba na ko salaka, ba na ko zwa kanda, ba tika Nzambe. Bananzambe baba na kofinga. Tu verras la grandeur de Dieu. Lo baka nzambo na pele naka. Azala nzamba lokuta. Lo baka nzambo nga na kumisaka. Azala nzamba lokuta. Yaya tu verras la grandeur de Dieu. Kombo yo zo tanga. Tanga ka mikolo nyoso. Tanga ka kombo na nga mikolo nyoso. Tu verras la grandeur de Dieu. Na tien nzambe na nga na défi. Nzambo biki sanga la corona na tiye na défi. Nzambo biki sanga la nkufa na tiye na défi. Yo tanga ka komo na nga. O yo zoloba ezala vrai. Tu verras. Loba o yo yo muto salam o mi sala yo moko. O se créa yo moko. Nyoso yo sala keza ya yo. Tu verras. Bon, comme il est là qu'on dérange Bananzambe. Bozo détruire Bananzambe. Bozo détruire ba humain. Des innocents. O tchekiti, o bani ko finga moutou. Pour l'obi moutou, on n'a pas bano finga. Moutou anatika Nzambe. A bana ko touche yo. Tu verras la grandeur de Dieu. L'oba Nzambo yo. Yeso nana obele la. Zambo yo mana otchani boumounase. Azala Nzamba lokuta. Nzambo nga na ochali bumuna se. Azala Nzamba lokuta. Yaya oko mona mone na Nzambe. Oko mona mone na Nzambe. Na tiyo defi na Yesu. Na tiyo defi na Yesu Masia. Tele ma place yo telemi. Kolemba kombo na ngate. Kotika pete. Continue. Kotika ngo pete. Tu verras la grandeur de Dieu. Moïse, Moïse a coupé par hôtel en zombie. Moïse a senti chaleur, a senti moto, a senti qu'il y a un Dieu là. Mais yo, bino bo komaka na réseaux sociaux, boye, bo vandeli batu. Batu baza suna kimiate. Batu baza suna kimiate. Batu bazangi kimia. Batu bakoma ko banga banga. Parce que on va m'insulter. Batu bakoma ko banga banga. Parce que bako finga nga lobby. O sala kayango. O toucha kabatu. Mais cette fois-ci. C'est trop. Bino bo kanza batu baba zoba. Les gens batu baba zoba te. Batu baba zobate. Biso to bomba ka minoro na biso. Parce que on connaît Dieu. To vanda ka nye. On connaît Dieu. Na sa yo defi ya Nzambo yo. Bomba to kita. Na sa yo defi ya Nzambo. Ngayi. Nazala na sa yo mabe. Nazala na na problème na yo. So na ki na problème non na ningana luko na privé. Parce que oza ki le ki yo na manon solo la na ye. Je n'avais pas de problème avec toi. Mon kola émission to bengani. Ma chérie, émission est à la show. Et comme à un moment, mon sou se gros à la show. Ah, y a problème et athé. Mais n'aïe pas quitté que à la fin. Et gros à la neboy. Dieu me voit. Non, le baka vérité. Si je mens, Bible est quoi attaqué nga. Ce qui n'a zo kosa. Omani Bible est quoi attaqué nga. Mais la sima, oye, pour ben ko détruire. Parce que bon, mais ça ko détruire. Mais cette fois-ci, c'est fini. Okuta na na Yesu nanga. Na peso defi ensemble.
Omani ba prière na obana ko lala kana zo sambela libumoyo omani libumwa muneno e ko konda na mabele libumwa muneno e ko konda na mabele ba mama ba papa na suki bongo to bonani na poko ha hey mistress na banza na tikela ngo nzambe nzamba obunda. J'ai confiance en mon Dieu à 100%. Na pesi nzambe na confiance. Na tikiye. Réseaux sociaux, tata nzambe fo kota. Nzambe fo kota na réseaux sociaux. To komi siko na moment oyo biso bato to sale la nzambe. To banda ko chama bolongo na se. To lela mawana nzambe. Tata nzambe fo kota makambo yo. Trop c'est trop. Les gens souffrent. Les gens pleurent. Ezo na batu misu ba olela ba réputation na bango. Batu misu ba zolela. Yaya, zala na likamu na mutu. Mais soki mutu wana zala na likamu na yote. Réponse na nga yango wana. Ba mama la tiki bino. En tout cas, merci ndenge bokoti. Merci, merci bo partager vidéo. Merci, merci. Toza wana. Toza ba na nzambe. Tozawana donc biso ki maraka na sima ya nzambe donc tozawana pona ko kima toujours na sima ya prieur parce que biso ba na nzambe tozawana sou na kote musu to kima ate to kima maraka na sima ya Yesu to kima maraka na sima ya nzambe en tout cas na lingi bino mingi moto ya nzambe ezala wana le feu puissant ezawana eza ko bundela biso ah merci moto nzambe eza kati na biso kande tolobi. Prière et les kabisho ebele, toti kabatuba baba, batuba loba, biso kalo sambo, nzamba a réagir. Merci Natigibino, ba gros bisous, bye, je vous